Donc bato oyo nde bapense bongo, naomona lokola baomona Villa Nova eza orchestre ya moke. Na comprendre te. Villa Nova eza grand orchestre, eza grand orchestre na kati ya mboka na biso Congo. Villa Nova eza grand orchestre dans mon pays RDC. Donc Villa Nova eza orchestre monene. Baavion oyo nga na mata na Villa Nova, nafutela yango eloko te. Donc kokima bien kotika na poto eza envie ya mutu, eza ambition ya mutu, ndenge otala parcours na ye. Donc na mutu na mutu ndenge otala avenir na ye, soit ye moko ayebaki le pourquoi France na ye, le pourquoi kuna naki etikala. Donc eza nde toyokaka bato mikolo nde bakolobaka: "Papa na ngai aleki papa na bino." Donc papa na ngai aza na basavoir faire makasi ya longola. Kozala moto ya mbunda, kozala moto ya nini, ya ngongi, akoki miso chanteur, okozala danseur. Nde tomona preuve ane bamasa nanga bagidol, un danseur chante, bagidol bayemba. Merci mingi na Nkolo osala Fabregas mobali ye. Oboyaka kosala ye l'autre la madens mpo abulaka aleniama na moto, eloko ekabola na makanisi yo. Maestro Fabo aza nano responsable. Donc aza nano responsable, akotelema na makambo ya buzoba te. Soki atelemi na makambo moko, azogriffe eloko moko, oyebake eza bongo. Donc aza deja responsable, aza deja donc papa ya bana, aza donc aza oyo akozala. Amfumu lengilengi betu tuyangaleli kedi ka kukomini disele mbau batugeni mfumu inu kedi kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu kwa nkunga mimboti imateatre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Roger mwana mama bala ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe a Metro Makengwe. Shadombala. Makingumba. Ouais, merci à tous nos fidèles téléspectateurs de Métro Makengo Tapis Rouge. Merci et encore une fois, vous allez toujours continuer à s'abonner, vous allez couper ça biso confiance. Alors, le lot, on a plaisir, il y a quoi, Sabino que notre bino Archi Niance, Archi Niance, Azali, bon animateur, il y a Maestro Fabregas, na, il y a Villanova. Donc, là, parmi les artistes, il y a Maestro, bah, là qui vraiment, on a à Kinshasa. Donc, tout ça, on a été au le pour tout par rapport à l'actualité aux ali kolobama na ba réseaux sociaux, actualité ya ba green card, hein, ne ba musu ba kino mission Maestro Fabregas ba ba doc. Donc on sera par rapport à ba news nyonso pena ba actualité tout ya Maestro Fabregas. Donc lelo pena tout ça na Archi Niance, Archi Niance animateur na bino bokela bino ba Zigida, animateur na bino bokela bino ba Imeni na ba Mado. Donc aza pena doyen na kati ya mouvement ya Maestro Fabregas. Et merci aussi, merci beaucoup na patron na biso, donc le boss, papa Simon Kabaka Makengo, pour l'opportunité opesa biso, et à sa charmante épouse maman Christelle Mbumba Makengo. Merci parce que surtout ça musala kitoko boye, surtout servir bino ba qualité ba image oyo eza grâce na bango, parce que ba pesa biso ba matos ya bien. Alors déjà rapidement tobenga Archi Niance. Ah, ya déjà ko rejoindre biso na ba villageois nyonso no ba villageois so ba tala biso. To rappeler pe que no Fabregas déjà le 9 août ba ça déjà retourne na Kinshasa. Donc ba villageois, ba villageoises, tout bo c'est bo s'apprêter déjà pour nous rendre ko yamba mouvement na bino na kati ya aéroport international ya Ndjili quoi. Alors Archi Niance, bonjour. Ouais, bonjour Christian Vangu. Ndenge nini ko papa Kalafa, komona o liso esalinga plaisir parce que nalinga oleka na interview na yo soki obenga ozwanga interview, pardon, émission na yo soki obenga ozwanga interview. Donc na sepelaka koleka pa na yo parce que yo oloba makambo eza vraiment na nzela, osalaka émission no kitoko. Donc yango esaliki na ya na faire voir susu bato ke Archi Niance azo résister toujours na kati toujours ka ya Villa Nova. Voilà quoi. Ba villageois tuna ba villageoise partout bozali na mikili ya libanda, Afrique, Europe, Asie, donc America, donc bambote ya to. Voilà, Archi Nuance ye partout dans le monde. Alors Archi Nuance, biso mpena tolingaka mpena, donc ntango toyambi, opesaka mpena identité no, bato baotala so bacomprendre mpena keno ye wana mpena Archi Nuance. Ouais, ntango bamoni nga déjà boye, donc bamorigo Nsumbu bayebi, Pato Swag, Morigo Nsumbu, babeli belingo bayebi, bayebi ke ntango bamoni boye, Archi Nuance aza moto ya mongongo. Nga alobaka na nga trop te, nalobaka na fo. Ntango bamona nga déjà, bamona premier mwana oyo nga napesa, oyo esalaki esala carton na mokili mobimba. Voilà kwa, ngambu na ya imeniedile, imeniedilanga yaya. Merci mingi na Nkolo osala Fabrigaze mobali ye oboyaka kosala ye l'autre la madens mpo abulaka ale nyama na moto, eloko ekabula na makanisi yo. Nyama abulaka te, moto abulaka. Patrik Mpeti na ngai ya Giumenga, imeniedile Jilikitima, Gladys Tambembo, merci na Nkolo ya Christian de Corne, mobali kitoko onoka belo yaya ramaka nene ale nyama na moto, eloko ekabola na makanisi. Toto bamona nga boye, bamona ensemble ya makambo ebele, ya makambo ebele napesa na mboka. To bamona nga, bamona o mwasi ya ndako lengela libala na yo oyo libanda aza kaka nzele oyo ya jolongo oh, pine réserve. Soki otie mobulu, tokotia mosusu yeye ezalaka bongo. Eyenga o batela famille, eyenga katola mboka, eyenga yaya. Ah, epa na ye nazwaka bakalengo ya o eyenga o ntango naolongwa, naomona lokola yo yebi zikida enga nayebi zikida ave ekweya na zikida. C'est vrai, ekata bamama bateti awi bateti likolo ya matungulu e ndoto basi. Yo yebi zikida ko ana yebi zikida aba ave ekweya na zikida. C'est vrai, ekata bamama bateti bateti likolo ya matungulu e. Donc Archi Nuance ye, donc naomona baplein ebele, naomona tata katuma makasuma dasa mwananga bonga mbongo kadia sase. Archi Nuance toke pri pri osili malanga pri pri grâce akula pri pri ingénieur Julien Musimwaya Glodi Gucci. Merci, merci, merci. Naomona baCV ebele, baCV eza ebele ebele ebele. Eza lisusu bolingo lokola bute ya sulare na mesa. Soki otomboli na mesa, etikaka zero. Elobi okosila, okotoboka, okotikala zero. Dawuda le mystérieux, ah mama lokolo, mama lokolo. Namona lisusu bachanjaka tata na nzala te, noki okozanga baboti. Garde bande na yo lokolo beni Wili le Gabonais, Fiston Poela, Diana Mole, Richikanga, Patrik Mulele. Bon. Namona babiloko wana, voilà. Merci, merci, merci beaucoup, Archi Nuance. Alors, bonne santé à mouvement botikalaki na Kina. Ouais, santé mouvement eza tranquille parce que toza nano off. Santé mouvement eza pepele parce que biso bato totikalaki awa, toza nano ndenge off. Santé mouvement baya baza libanda, toomona yango na biso moko. Toza kutu ya koloba te, yo moko ozalaka wana na réseau sociaux tout le temps, omona ndenge ezoleka kuna mpo makambo lelo ekoma video, omona ndenge ezoleka. Donc rien à dire, biso mpe totikalaki comme bacombattant, toza toujours bavillageois, tozalaka wana toujours mpona kozela arrivé ya bacollègue na biso, bafrère na biso, et arrivé à Villa Nova mobimba, ainsi que mon boss Maestro Fabro et puis groupe mobimba ba CG Yves Mbuyulu. Tozela so bareplier nde bozwa baprogramme, makambo mosusu, makambo eza ebele. Voilà, voilà quoi. Talaka wana eza village Villa Nova, donc na kati ya village, donc eza makambo ebele oyo todécouvrir na kati ya village. Voilà quoi. Alors, Archi Nuance, to démarrer déjà mpe kaka na baactualité, mais biso toyebaki ntango bovoyageaki na fin du mois ya mars, ntango mouvement evoyageaki, maestro alobaki na bamédia ke non, eza na deuxième équipe fallait bolanda. Donc première équipe ekendaki kaka sise, bato bakendaki France bazongaki, mais deuxième équipe oyo fallait bolanda. Et après toyoki komona ntina suka yango bazozonga Kinshasa, deuxième équipe bolandi te. Ouais, deuxième équipe tolandi te par rapport eza makambo ya administration. Ntango alobaki ke deuxième équipe eolanda, ntango mosusu alobaki pourquoi alobaki bongo. Ntango mpe esali ke tolandi te, eza ke par rapport Eza makambo ya voyage, ezalaka démarche. Ntango mosusu nde basalaki badémarche wana, ya un complication, ntango mosusu mpe kosala. Donc makambo ya voyage, nga nakolobela yango trop te, nakodécortiquer mpena te na makambo ya voyage, parce que moi, je suis un artiste. Moso babengi nga: "Archi, yaka tokende boye." Na ye wana tokei. "Archi, yaka tosala boye." Na ye wana tokei. Donc ngai eza makambo: "Archi, yaka na studio, yaka boye." Baprogramme tout oyo Villa Nova epesaka, so esengi Archi azala, bomona elongi ya Archi. Donc nde bovoyageaka bongo, boyebaka te ke bokende, ezalaka juste texto, so appel ke tokutana na aéroport ou comment? Ouais, misala to ekoma texto, misala to ekoma texto. Oyeba mpena ke ta nde totravaille, oyeba ke intel nintel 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 baokende, po emonana ntango baokende badémarche banini, oyebi ke intel nintel baokende. Mais lokola yo po par exemple koyeba pe te ke nga nde na boye na okende te, eza te ke lokola yo okende te, soit okima re mpe soit okima nini, po tie eza na artiste osalaka musique. Musique nde moto ekeya na makambo oyo ekoya nango. Musique, donc musique ekoya na oyo ekoya. Donc yo sala no musique, musique vague, musique ekomema oti kote, donc mboka to ekomema soki osala yango kaka bien. Voilà quoi. Alors, merci beaucoup, Archi Niance. Nous sommes aux petits polémiques, moi, Mikolo, na bandinga ba réseaux sociaux, na bike, et yo zo côté comme mais, dis-moi, aux na kati ya mouvement, vous ba masolo, masolo ba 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 dog, au soit disant ba Chomi, ba comment, ba Chomi, ba Francesco Totti, ba Gina PMF, ba Zidok, ya States, rolo ba c'est ça, et maman solo ou comment? Ouais, affaire à Doki, Doki ba sala non ba GT, tant moni grand prêtre ye moko maestro Fabo aza nano responsable. Donc aza nano responsable, akotelema na makambo ya buzoba te. Soki atelemi na makambo moko, azogriffe eloko moko, oyebake eza bongo. Donc aza deja responsable, aza deja donc papa ya bana, aza donc aza oyo akozala. Donc bato oyo nde bapense bongo, naomona lokola bamona Villa Nova eza orchestre moke, na comprendre te. Villa Nova eza grand orchestre, eza grand orchestre na kati ya mboka na biso Congo. Villa Nova eza grand orchestre dans mon pays RDC. Donc Villa Nova eza orchestre monene. Donc Villa Nova, baopportunité nyonso tu oyo esengi peut-être akoki kozwa, soki epesameli ye, akozwa yango neti opportunité oyo epesameli baya. Eza opportunité tomirmire nano te, soit toloba nano te, totala na opportunité yango. Voilà quoi. Donc mingimingi eza kaka musique po tokosala, so tokosala ndenge nini, tokoloba, so tokoloba ndenge nini te, biso tokosala nde musique. Voilà quoi. Alors bino bosala ne musique et après toyoka basource mosusu eza ke non, parce que toyebi que normalement Villanova mpe bazonga Kinshasa depuis début juillet. Album amlo merci fallait bima déjà, yayi mpe prévu mouvement mpe ezonga le 2 juillet, mais tozwi basource mosusu ke non, soki baprolongeaki séjour na bango na États-Unis, c'était parce que banozela visa na bango mpe ya Schengen ebima. Donc nde baza bongo, bazonga Kinshasa, baye borecruter quelques têtes, babakisi susu quelques têtes et après boke Schengen. Est ce que c'est solo? Ouais, ezalaki baprolongeaki visa par rapport ya badate. Badate ekomaki plus long, badate nde ekomaki plus longue bongo, esengaki fo babakisa baséjour na bango mpo babeta baconcert wana. Donc basila na selon bacontrat ndenge ezalaki, yango esengaki bongo. Donc baconcert mpe eleki pepele, basisi service na bango, bakende kosala. Bientôt la tozala na bango na Kisasa. Donc à part ça wana, yango nalobi ke na kati ya village makambo eza ebele, odécouvrir badate. C'est confirmé que so bazongi Kin, borecruter et puis boke mikili, babakisi mwa quelque tête? Yango nalobi ke na kati ya village makambo ezalaka ebele. Donc eza badate mosusu eza mpe na kati, tokodécouvrir yango kaka soki move ezongi, soki baactivité ya move ezongi, nde bokodécouvrir makambo mosusu. Mais pour le moment eza kaka ke maestro Fabro aza na groupe oyo baza na bango na États-Unis. Bientôt là bakosala escale na Belgique. Après Belgique, maestro Fabro otika na Belgique mpona kotala libota. Après groupe ekokita, groupe ekokita mpona ko continuer batravail, mpo leader soki aye boye, ezala baprogramme mosusu. Voilà quoi. Alors Archi Nuance, lelo okoki koloba na bafani na yo nyonso batolo partout na monde na ti nini? Parce que bafani na yo bayebi ke na ndenge mpena état normal, Archi Nuance doye na mouvement, mais komona frère na yo mpe oyambaki mpe na mouvement mpe kitoko, ye azovoyage, ye ozotikala, okoloba nini mpona bafani nyonso baregretaki liboso na voyage ya Schengen, oyo baye mpe koregrete lisusu na voyage ya États-Unis? Nalobi na bafani na nga tu oyo baza na souci bamona mpe Archi parmi ya groupe ya ba, ya ba, ya ba collègue mosusu ya délégation mosusu oyo baokende. Donc Merci non tout d'abord na ndenge bolingaka évolution na nga, ezala partout, ezala na bavoyage, ezala na batravail, ezala par-ci par-là. Merci na bino. Donc nga mpe toujours na ndenge bino bolingaka nga, ndenge nga mpe nalingaka bino. Donc voyage eza kaka voyage. Donc musique nano liboso, yango eloko premièrement, eloko na wuti oloba awa. Donc musique ememaka motu. So esengaki ke voyage wana nakende voyage mpe, likambo ya voyage ezala likambo ya temps, likambo ya voyage eza makambo évocation mpe, ntango mosusu ya Nzambe. Voyage bakoluka, basaleli yo bainterview, basaleli yo banzela, omona mpe ke ovoyage mpe te. Voyage eza likambo ya ngonga. Donc ngonga na nga so ekoki ya kovoyage, na voyage. Bino bopesanga kaka conseil ebele ke Archi Nias, salela biso lisusu bacri mosusu nde tobinaka, po soki bopesanga, bofortifie nga na baconseil, eza ke nasala bino so batravail ndenge bino bolingaka, esalaka ebenda makambo mosusu. Donc nga naza wana toujours kaka mpona kobose, parce que bosima nde yango makambo. Donc merci na bino ndenge ndenge bolingaka bomona ngai parmi ozala villageois ou villageoise ou pas villageois ou villageois. Donc merci nde bolingaka bosoutenir nga toujours, ozala na mposa évolution na nga, ya évolution na ngai. Donc merci beaucoup. Donc nayebi ke bozala déçus te na mosala oyo nasaleli bino. Na merci nde na maestro Fa bapesanga opportunité ya nzembo, nayembi na nazwi grâce ya koyemba pembeni ya mokonzi ya papa Moelon. Donc eza bagrâce, eza bagrâce. Papa Moelon ayembisi ngai. Donc ye aza leader moko boye. Donc tant tolobaki ya kotikala na nini na idole ya pepe na biso, ya koko na biso Werrason. Tala kaka nga animateur, nayebi na nga kaka makambo ya kosala animation, mais bayembisi nga mpe, nayembi correct, nayembi mpe rumba. Donc rumba ezalaka mpasi kasi ko nga nayembi. Donc yango place bato bakodécouvrir savoir faire ya papa na nga maestro Fabo. Nde toyokaka bato mikolo nde bakolobaka papa na ngai aleki papa na bino. Donc papa na ngai aza na basavoir faire makasi ya longola. Kozala moto ya mbunda, kozala moto ya nini, ya ngongia, akoki miso chanteur, okozala danseur. Nde tomona preuve ane bamasala nga bagidol, un danseur chante, bagidol bayemba, voilà quoi. Donc Jidol, danseur na biso, donc danseur na biso ayemba. Jidol kota aza Jidol Mateta, bambote ya trop, mon frère à moi. Et puis na baya ya tout nde toza, totikalaki bajunior Bokonda, ba Messi, donc bambote ya trop. Et surtout Messi pena chef d'orchestre atikalaka comment? Chef d'orchestre, c'est chef Yama, chef éternel, chef Toch, chef Toch, chef ye pas aza chef, mais chef d'orchestre, c'est chef Yama. Ye pas chef na département ne mosusu, voilà quoi. Mais ce que komona bamessi batikalaka, eloko nini esepasai mpona bamessi batikalaka? Makambo ya voyage eza makambo ya temps, eza makambo ya ngonga. Eza kaka nga te, Archi Niance nde moto atikalaki. Donc eza toza na bacollègue mosusu mpe tozali. Eza ye papa ye moko ayebi likambo na likambo, temps na temps ndenge azosala yango. Donc yo kosala te ke osalaka oyo olinga te. Donc musique eza na bandenge nango, na bafaçon nango, na par rapport ya makambo nango ndenge ekendelaka, voilà quoi. Bientôt l'album Merci ezobima. Donc bokodécouvrir ndenge nini baya bayembi, ndenge nini bajunior Bokonda bayembi, ndenge nini bayaniki nord bayembi, ndenge nini bafison ya mpana bayembi, ndenge nini bacollègue mosusu bayembi yembi. Donc bokosentir kaka ke bamignote, badiego, Maradona. Donc bokoyoka, bozala déçus te, boyoka banzembo nga nayembi mpona Glodi Gucci kotaza. Bambote ya trop, mon frère à moi. Donc makambo mosusu etikali. Donc eza kaka ke bokolanda yango ndenge eleka après album na biso, badate mosusu, voilà quoi. Archinias, merci beaucoup. Lisolo moko toyoti toyoka su mpe na ndenge basese awa ke na bavoyage na bino nde bokenda na bamouvement, mais eza na baartiste mosusu, baartiste musicien mosusu bapesaka bambongo, bacontribuaka bambongo babillet, bamosusu bacontribuaka na bambongo bavisa mpo bavoyage, bakee poto na vilano bape nde bakende poto liboso. Oyoki eza na bamusicien mosusu bapesa bambongo. Est ce que okoki koconfirme eloko wana? Nayebi te, mpo nga nakendaki te. Moyen na koconfirme yango eza te, mpo nga na bavoyage tu na voyage na Villa Nova, no basengaka mbongo te, ni ya visa ni ya nini. Donc na voyage, bavoyage Afrique na Villa Nova, no basengaka mbongo te. Nafandaka kaka, message ekoteli nga na telefone kweke: kanga bagage na yo, direction aéroport. Donc wana nga nayebi te, parce que voyage ya poto nga nakendaki te, voyage Europe nakendaki te, et puis voyage États-Unis nakei te. Nakoyeba makambo wana ndenge nini? Mo te ke nakoyeba te. Soki nazalaki ke mpe parmi ya bato basengaki, na ngai nayebaki ye basengaki. Lokola ngai azalaki nanga parmi ya bato basengaki te, nakodefendre yango ndeni bien? Nakoloba te basengaki te, mpo oyo ngai nakodefendre, nayebi ke baavion oyo ngai na mata na Villa Nova, nafutela yango eloko te. Eza kaka ke mongongo, nakesala boulot, nakesala boulot nanga, voilà quoi. Alors, ok, ça boulot na yo, merci beaucoup. Bamasa neti lokola ba Amir Alikompa, ba bamasa oyo Amir Alikompa, Christianisme solo, ba bamasa oyo bazongaki Kinshasa, bake state, bake tika na ndenge ba state wana, bamerveille bango bana bana basi. Est ce que Amir Alikompa na Christianisme solo ozwaka mpe ntango sona bango oyeba le pourquoi na France bakimaki ti bazongaki Kinshasa, et puis deuxième tour bake kokima kuna? Donc kokima bien, kotika na poto eza envie ya mutu, eza ambition ya mutu, ndenge otala parcours na ye. Donc na mutu ndenge otala avenir na ye, soit ye moko ayebaki le pourquoi France na ye, le pourquoi kuna naki etikala. Donc eza carrière na ye voir quoi. Oyo ngaka eza ya koloba, ce sont mes frères à moi, donc baza bafrère. Donc bafleur ebele kaka, balongue vie na bango, baoluka vie na bango, baoluka bacarrière na bango. Donc nga oyo eza kaka kosala ke nayebi kaka ke tokabwani na musique, mais na kati ya motema toza bafrère, voilà quoi. Ah oui. Alors so Villanova eza confirmé, so ba maestro azongi kini, faut bo recruter parce que bozwi badépart ebele na Villanova. Non, Villanova, yo moko obenge yango village. Na kati ya village, malgré tosala recrutement na kati ya village, bato basilaka te kaka na mboka. Guerre ekokwea nango, masasi ekwei, bato ebele bakufi, bandako epanzani, mais suka nango omona kaka motu, bato mosusu bandi obima na bazamba, bandi ozonga na mboka. Donc Villa Nova eza village, donc ça dit que eza grand village, grand village. Donc eza mpe na baelema mosusu na Villa Nova. Archa kozala te, motu moko mpe akobima wana, akosala mpe makambo koleka, akosala makambo mpe kaka ndenge Archa asalaka. Donc motu mosusu, preuve andeke yebi biso toza na Kisasa awa, makambo esalama kuna, bato mpe bakimaki, bakimaki, mais sofa baolakisa kaka bacapacité na ye ke aza leader, voilà quoi, aosala oyo akosala. Donc Villa Nova eza kaka ye moko Maestro Fabro. Donc na bafanatique ya village oyo basepelaka na Villa Nova. Donc Villanova eza kaka ye moko maestro Fabro. Ndeka Archi, oza kocontinue kosola. Alors lisolo mosusu tokobeta awa, Archi Nuance, eza par rapport à album Merci. Et sikoyo toyebi keno album Merci bobanda kopéran depuis kala, banda to base bakima banani, comment, ba Joël Sente bakenda. Lelo tomona Christianisme solo oyo, parmi bato basalaki continuité ya studio na France, akei, Amir akei. Siko bosuka ndeni na disque, na badisque na bino? Vangule, omoni makambo album, koenregistre banzembo, kosala makambo wana, tout ça demande l'argent, esengaka mbongo. Bambongo wana nyonso maye sofa boyo azoperdre wana, c'est beaucoup d'argent ke ya kokondaka studio, bato bakimi, bato balongwe. Eloko ezongisi Merci nsima eza badépart. Eza moto mosusu ayembaki, esenga mpe peut-être ta mosusu balongola eloko ne, soit peut-être basala boye vi ya kozonga su studio bongo, eliaka balare. Toki esala yango te kaka mama tokoti tokeyemba po endroit wana tokende wana, eza endroit bato faut payer ti. Mais album, l'album Merci, tokomi ti na niveau. Donc à part ça, donc tenez-vous prêts, bientôt là bozwa na bino Merci, parce que bon, papa aza déjà wana mpona ko aza déjà prêt mpona kopesa bino album Merci. Donc bozwa na bino kimia, bozwa Merci. Donc ezaka par rapport ya ba ya badépart nde moto esaliki ezongisa Merci nsima. Merci kuta elinga obima avant koboma terasi. Na kati ya Merci batiaka banzembo banani, ya bacollègue mosusu babekami banani, ya bacollègue mosusu bazalaka mpe na kati wana, bacheri migler bazalaka na kati ya Merci, bazalaka na banzembo. Vu que ya badépart na bango, vu que ya badeuxième départ, yango esalaki emema Merci boye. Mais bientôt là Merci ezobima nango. Donc merci, ezobima nango bientôt là. Eloko bomi yango ezalaka badépart, mais lelo komona Bomi yango te po Merci kufa somo ye moma ye sofa boye alobi ke Merci ekobima te. Wana nde cope Merci, album Merci ekufi, bango ta bakei. Merci ekufa te, Merci, album Merci ebima, parce que album Merci eza maestro Fabro ye moko. Album eza bamusicien, mais moto azokumbela bamusicien ngo ti basala album wana, ti finalise so makambo mosusu, eza ye moko, lui-même, c'est lui-même les boss. Alors lelo bato bazo bato baodéclare na baréseaux sociaux ke no bokomi na guerre, bomosala musique bapolémique. Awa bomona maestro na Bina File, awa bomona maestro na Héritier Watanabe, ye moko le même maestro na Ibrator. Mpo nde bino ekozala nini par rapport à bapolémique oyo bokotisi nango mikolo? Ouais. Surtout mingimingi na Héritier Watanabe. Ouais, mingimingi, eloko kaka na koloba, nous sommes les Congolais, donc tosalaka musique. Eloko ya liboso kaka na koloba, betaka musique. Donc polémique eza moto amemaka polémique, eza fanatique. Fanatique asalaka oyo akosala. Siko yo moto oyo oza na kati ya makambo yango, ozodirige fanatique, so mpo koma olata bien ya fanatique, okende neti na banzela bongo neti ya bapolémique. Yo moko kaka moto ezindisa yo, yo moko kaka moto elimwisa yo, po Maestro Fabro abundaka nde na motu te. Bato balukaka babundisa, eza eloko moko boye naobwaka eloko moko nasali mikolo, cri moko nasali mikolo: Ils ont peur de me toucher, ils ont peur de me toucher. Fabro ye boma ye, yaya ye sasa ye. Ils ont peur de te toucher, ils ont peur de te toucher. Fabro ye boma ye, yaya ye sasa ye. Olukaka makambo mpo bakotelaka yo, parapluie yo batami na mbula, lelo epimbwe. Alebunda yo moko, yo moko. Ma Yesu alobaka na ye te, kasi ozobunda yo moko. Alebunda yo moko. Balingaki ngai na sile mpona bambana na animation, bajaloux balingaki ngai na limwa mama. Ale alebunda yo moko, yo moko, bunda yo moko. Donc ta oluki polémique na Maestro Fabro, toluki makambo boye, donc obunda yo moko. Oya kipaka nete tara moto alobaka mupe déjà, donc obunda yo moko. Eza kwa so oluki makambo na Archi Niance, obunda yo moko. Donc ils sont peur de me toucher, donc baza baobanga kosimba nga, baolobelaka na mosika, donc obunda yo moko. Sans peur de me toucher, sans peur de me toucher. Archi e boma ye, yaya e sasa ye, Zagame le maître, papa Mwelo sasa ye. Olukaka makambo mpo bakotelaka yo, parapluie yo batamaka na mbula, lelo epimbwe. Ale bunda yo moko, yo moko, bunda yo moko. Donc oyoka neti babiloko, donc eza babiloko ta mosusu peut-être mpe ta bakoyoka mpe bina. Merci. Donc bunda yo moko, donc rien à dire, voilà quoi. Voilà ce que bolobela Héritier ndakomi trop ranson ou comment? Wana eza cri oyo nga asali papa na nga: ils sont peur de te toucher. Donc aloba mpena bazobanga kosimba o papa. Ils sont peur de te toucher. Fabro e boma e, yaya e sasa e. Fabro e bola yo kara e, yaya e sasa e. Olukaka makambo mpo bakotelaka yo, parapluie yo batama na mbula, lelo epimbwe. Pablo Kitambala, bunda yo moko. Tams. Na vifo bundaka yo moko, bunda yo moko. Pichuki mpwela, bunda yo moko, bunda yo moko. Beli belingo Istanbul eh, bunda yo moko. Ah, kecha la pira, bunda yo moko. Archi, est-ce que lelo vraiment okoki koconfirmer na ndenge bato mosusu balobaka no maestro moto apesa bato ebele envie, ta mosusu mpe osala badisque, osala bamouvement, est ce que eza solo eloko wana? Ouais, ye aza mpena le maître, ye aza suivre le guide, donc bato balandaka ye. Donc ye départ ne kolongwa na ye esa mpe ke bajeune ebele bakóma e nga mpe ti fo nasala orchestre na nga. Taka kutu Maestro Fabro asali, nga mpe fo nasala. Taka kutu Fabrice asali, nga mpe fo nasala. Elamusa, donc réveilla mpe bato mosusu. Azalaki kidiba, oyeba te, atikalaki kaka kidiba, aza na kidiba e nga mpe nasala, e nga mpe nasala. Dasi ntango yo ntango yo owelaki nga mpe nasala, papa déjà comme na 10 ans, 10 ans ya 10 ans, 10 ans de carrière. Touti kofêter 10 ans de carrière na Memling avant ke orchestre elongwa, voilà quoi. Est ce que Archi Nias Moi 2 ans no mo boye, moi 3 ans no mo boye, mais 10 eza blague te. 10 ans, mwana mpe otinda ye makambo ebele. So fille, fille pa omonana, so garçon, garçon amonana, voilà quoi. Ils ont peur de te toucher, ils ont peur de te toucher. Fabro e sasa e, yaya e boma e, maestro sasa e, papa e. Olukaka makambo ya biso, eza mystique elo po bakotelaka yo, parapluie yo batama na mbula, lelo eko pimbo e. Ale bunda yo moko, bunda yo moko. Archi, merci. Alors, tant que Villanova babouté poto bazonga Kinshasa, est-ce que c'est vraiment vrai que Merveille tonga yaki yaki na zemi? Eza na masolo? Ah, nga ko docteur te, nga ko nasala batest ya ADN te, nakoyeba mwana ndeni. Nga asala nanga musique, donc ye mo Merveille ya kota aza azwa propre, azwa à prendre charge ya propriété ya makambo ne, voilà quoi. Ouais, wana concerne nga te, donc eza makambo vie privée na ye, voilà quoi. D'accord, merci. Tout comme vraiment cité, comme la souka fin, pardon, tout comme la fin ya émission na biso. Est-ce qu'aujourd'hui la génération maestro Fabregas so ba que non concurrent direct les Héritier Watana bende ba comparer ba mbale, comment on appelle que bozana mesure pe ya kozala pe na ba dimension moko? Maestro ndenge abetaka musique, ndenge abeta, atiaka te ke nde naobeta musique na nga boye, naobeta mpona conquérant, soit naza naosala concurrence na moto moko boye. Ye abetaka nde musique mpo na bafanatiques na biso balingaka musique ya Villa Nova. Et puis abetaka musique mpona Bacongolais, abetaka musique parce que monde bayoka, abetaka musique mpo Afrique eyoka la bonne musique ezobima na kati ya mboka na biso Congo. Donc eza fierté ya mboka na biso Congo. Donc Maestro Fa babetaka musique te mpo azala conquérant moto. Soki yo nde oluki ozala conquérant, donc obunda yo moko. Yango kiko na obwaka bunda yo moko, donc obunda yo moko, voilà quoi. Alors pour dernière question maintenant, pour clôturer, eza nde yo ozala na Villa Nova série boye, bozali promotion wana, babina filé, mais lelo komona Light Music. Light Music. Light Music, après Light Music ekoma Villa Nova, ouais. Parce que lono omonaka masa na yo, collègue na yo mpena, wayende mpena na Light Music, banini na babina filé wana, nde omona ya mo abungelaka maestro. Est ce que ozwaka mpe temps ya kokoma na ou soit akoma patron, abwakisa bino ou comment? Non, nga mpa na nga ezalaka so tosola, tosola, so tosola te, je te barre. Donc na barre yo. Donc nga ezalaka so tosola, tosola motu so mwana soki oza na kobunga. Donc mwana soki oza na kobunga, donc eza kozanga koyeba, eza koyanga koyeba. Toutaka na bandako na biso, bayebaki yo te. Neti nga lelo boye, tanga longe mpa Maestro Fabro, nakolakisa ingratitude moko boye te. Oyo eza insanité, donc oyo eza insanité. Donc faut na reconnaître ke oyo papa asalanga, même bakoko munzanga bayebi, Patrick Dile, le pays des artistes, bamaître Fiki Mbwangi bayebi makambo, bayebi ke Archi Niance azalaka mpena respect. Donc éducation ezalaka, eutaka na famille. Éducation eutaka na famille. Soki oza mal éduqué, mpona komanquer bato, ozala kaka oza kaka mal éduqué. Donc ngai, tosolola ou pas, so tosololaka, tosololaka, so mpe tokokomelaka nga te, donc je te barre, nakobarre moko. Donc na gorge vite fait, na ndenge tiombo. Bon, donc je te barre quand olobi. Alors tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Ngai na bino toclôturer na biso awa. Nasiki maloba pa na oka ndenge ezala, baremerciement quoi. Donc baremerciement na bato basoutenaka nga, lokola Fondation Olivier Binzau, atikaka nga te, Fondation Olivier Binzau. Donc mama Natis Mongala ya moto na Nzambe, maboko pembe, Jean Didie Kitoko. Et puis bato basoutenaka ngai baza ebele ebele, voilà quoi. So na bandi koloba aire oyo, donc tokende chaîne molai. Ozwi lokola Bapomba, Bapomba Boda, bambote ya trop. Ozwi lokola Bacrispin Dembela, bambote ya trop. Bashekina Maréchal, et puis Francis Yembe, capitale ya monde, bambote ya trop. Gabriela Kinkela, bambote ya trop. Et puis Bagradi Padi, donc bambote ya trop. Donc Archi Niance yeyo na bato to balandi, lokola Baarnaud de Kofo na Paris, bambote ya trop, voilà quoi. Alors, merci beaucoup. Donc, nous clôturer mission na biso. Merci à Patrick Dulé, le pays des arts. Hein, donc, pour ça, la sérigraphie, pour ça, la banderole, donc, adresse Moko Bibi, numéro 5, en diagonale, na école à Lingua, chez Patrick Dilele, le pays des arts. Merci à petite sœur propre Dorcas Motema. Merci à champion Anissé, hein, le seul et l'unique boxeur congolais, c'est la fierté na biso na kata South Africa, champion Anissé. Merci à le big boss, patron Michael Mingashanga Motema, madame Voni Mingashanga. Et merci aussi balobi Abigail Mote, Abigail Mokamba. Donc Abigail Mokamba Motema Patrick, hein, donc mère boss, hein, Motema Patrick, Abigail Mokamba, tout ça quand net qui et ça bien. Donc merci infiniment, infiniment à mon boss, papa Simo Kabaka, et à sa charmante épouse, maman Christelle Mumba, et des gros bisous à ma fille chérie, Liam Chris. Quant à moi, je vous dis au revoir. Artiste MT. Olukaka makambo mpo bakotelaka yo. Amfumu lengilengi betu tuyangaleri kerika ku community selembao batuge ni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Télévision na Suisse ozorudu gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Télévision. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe. Shadombala.